Banda tobanda groupe Chiffre 9 oyo, na omona todéclara mpo todéclare eloko te. Ozo comprendre? Bongisa kota na bongisa ke tozowelela, towelela eloko te, mpo eza eloko nazo réclame, eloko na ngai nde bayibi. Batekaka mbume ezisaka te. Chanson na ngai bayibi, bayibi oyo. Soki bayibi, baza miyibi, bayibi, bayibi eloko na bango te. Lelo bobenga oyo naza moto na liboma, nazwa kotumbola bato. Liboma nga azala lokola nga nati bilamba na nga kitoko boye. Liboma azala lokola nga mpo osali mabe nde alelo obenga liboma mpo naye kodéclare, naye koréclame chant na nga, chanson na nga. Non, bolobaka baya bamesele chanteur, bolobaka bino nde baya danger, bino nde bamoyebi basuprême. Kasi suprême akomi oyiba chanson danseur. Nga naza, nga naza artiste, naza Fredi Mbolongo. Banda na banda carrière na musicale na groupe Chiffre 9 pa patron na Robino Mundibu, biloko na biso ebele, confrère na biso, mwana na biso wana, animateur wana tozwaka, azala na orchestre na biso, tomelisaka babibero ya miliki. Akendaka komelisa orchestre na bamelaka mai ya lobo, amemaki bibero na biso. Nazoyebisa yo, baforçaka bolingo te. Soki esimbi te, ebenda nzoto, change ka yango na change na ngai izedogo. Omonaki bawario bazalaki na kati wana na concert wana, théâtre Jimis Maribel. Bagolo bazalaki wana na concert wana. Nazoyebisa, ngai naza musicien, nayebi bafani ebele bakota na concert wana. Nga nayebi so ke bawario bazalaki wana, bagolo bazalaki wana, baspiritas bazalaki wana. Sikoyo théâtre Jimis Maribel, molili ezalaki te. Caméra etambolaki ntina deuxième niveau likolo, bomonaki batorche ya batelefone ezopela, bomonaki mito ya bato, bomonaki bakiti ya bakiti ya rouge ndenge bomonaki pa ya artiste na biso, vie na so Lacoste. Totikaki chanson. Président na Robino Mundibu azalaka na motema mawa mpo na biloko na ye, mais chanson eza ya nga. Nga aza motema mawa te. Eza nzembo ya vie na nga, eza nzembo ya carrière na ngai. Nakoki kotika yango bongo te, mpo chanson wana ayebi mpasi euta te, mpo ayemba yango na orchestre na biso. Baforçaka bolingo te. Soki esimbi te, mena nzoto, change ka yango na change na ngai izetoko. Zela motuka omemi nga te, tukozanga kolonga ekosanga mawa. Bayebi yango depuis 2020, nzembo eya. Apesi nzembo wana, ebimili mbongo, ekɔtaki studio, album na so mwanza congolais ezobima, enge ebima ndenge ezolinga ebima. Nzembo wana ezali. Vraiment, merci beaucoup baabonné fidèle ya chaîne na biso Tozomona Télévision. Wana boza tellement ebele kolanda émission na bino Suka na Masolo avec votre humble servante Princile ya Mboke. Donc bocontinue toujours kos'abonner, bos'abonner tellement ebele na chaîne na biso Tozomona Télévision. Oyo nana s'abonner te, as'abonner. Oyo mpe as'abonner déjà. Donc bozala toujours branché ya kolanda émission na bino avec votre humble servante Princile ya Mboke. Donc mingi vraiment koloba eza te. Kande nayesa bino, nga Princile ya Mboke, soki nafa na kiti oyo, seke naza na invité moko aza vraiment spécial mpe professionnel. Nakoki jamais kobanda émission na ngai asake na remercier ma maman chérie, maman Rit Makoma Babila, maman de tous. Napesi ya mbote tellement ebele la servante de l'Éternel, et puis sans oublier monsieur Dieudonné Maweja, napesi ya mbote ebele. Et puis derrière la caméra là, je vois Junior Lowata. Junior Lowata azalaka toujours wana accompagné nanga mpo tosala toujours mosala kitoko. Bomona chaîne na biso Tozomona Télévision. Kande nayesa bino, so vraiment nafa na kiti oseke naza invité moko aza vraiment spécial. Donc nakotika nde ase présenter. Toza moko ya bamusicien na biso na nkombo ya Fredi ya Robino. Tomeka mpe kobetani vraiment masolo mingimingi oyo bomoni ecircule na internet. S'il vous plaît, Lowata apanzisanga caméra na koti invité na ngai. Bonjour Fredi. Bonjour, bonjour, maman la charmante. Puis olobaka tout est bien. C'est que nyonso eza da bien. D'accord. Boni santé siko? Santé ça va? Ah mais oui, nga nakozala santé, kozala nga mal te, faut ezala nga ça va, mpo naza mwana ya Nzambe. Sa Nzambe, soki ye te, ero mawa plein. Yango wana naza très à l'aise, mpo déjà nalamuki da, nafungoli miso, c'est que yango wana nde. Eza mbala liboso na yango na chaîne na biso Tozomona Télévision. So oko se présente mpo balandi ya chaîne na biso, baboyo na biso bayeba. J'espère que bato ebele bayebi yo. Ntango bamoni yo, bato ebele basepeli na bandako, bayebi yo, mais baoyo mpe bayebi yo te, bameke mpe koyeba yo. Ouais, c'est moi artiste Fredi Mbolongo, danseur na bango, mwana na bango. Na jouaka na groupe ya groupe Chiffre 9 ya pato na nga Robino Mondibu. Ngai nkombo na Fredi Mbolongo, na danseur, nabinaka. Lelo Nzambe mpe asaleli ngai, lelo bomoni mpe nakomi mpe na chanson. C'est ça. Yango nde eloko vraiment. Donc tomeka toya na biso wana, obeta biso na mwa parcours no moke, ndenge nini obanda vraiment musique, obanda yango mpo wapi? Obike so naseki boye mpona raisonner ntango esinga nabeta parcours na nga. Bon, oui, lelo nayo remarquer ke kozala meilleur, faut leka na badifficulté na baparcours, hein. C'est ça. Yango lelo ngai nayo komona ke pasi ya mutu eza bisengo ya pasi ya mutu okomisa yango bisengo na yo te. Soki omoni mutu aza na pasi, yebaka ntango ozoseka ye, lobi nango yo okóma na pasi na ye. C'est ça. Bisengo na yo ye mutu akozwa yango. Parce que toyokende soki bawenza 6, wenza 6, napesi bana 6 mobima mbote. Donc soki kuna bakataka bakwanga mo bakoseka na kini 7 jours. Yo bakwanga na kini 7 jours. Bakata yango, so tokenda tozwa yango, bakateli kateli biso wana, batieli biso mandindi. Oyo mandindi ezalaki mafuta. Bamafuta ngombe batia yango na basupu na bato biso batia mipeko na biso seka na sikola. Vraiment. Timuti tokotunisa question sikoyo, nabetaka parcours esekisi nga fort. Moyen. Todie mpena mwa todie todame ale tokenda orchestre mo ezalaka na 13. Quartier 13, napesi mbote na bana 13 mobimba. Bon, ezalaki kaka orchestre mo bavela soki ya baquartier, babeta basima ndako kaka oyo ali masa na biso mo tozala totanga ne classe moko. Ye aza mwana koto soki orchestre na bango ya baquartier. Tokenda soki kobina kuna, kobina kuna, kobina kuna, kobina kuna, ti naye kosomba ke ekoma mpena ke ntango mama ye na ekole boye ayokutanga naza te. Directeur mwa somo, directeur abi te nauti obimisi na bi azala libanda, ayebi ke toyebi ke yo soki oye nde oya futa kokota, akokima te. Balukanga, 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 naza te. Mama afutika minerval. Mama akende makambo na ye, ngai nake na yengi na yengi na yengi, so namoni kaka 12 to tokozonga na ye, kutake so babeti récréation ngengengenge. Ntango bato babima, biso mpe tobimi, tokende nzela mona bana classe yoka touti neti touti otanga. To nakoma na palais boye, mwana azobwaka saki, nakoma, mama atelinga: "Yo wuti wapi?" "Mama, nauti wapi? Nazali na ekole." Yo abandi azwi barécit omeke ngai nauti ofuta, nakangi monoko, mare azwi ngai egogo na kimi. Omoni yango wana, ntango nakoma esiko batikeli ngai liberté, première orchestre na ngai nabetaki ezalaki pa ya vie na biso mo Belgique, na biso mo ya Belgique, vie na biso mo ya Matete, Zikomani. Napesi yo mbote, grand frère na biso, aza mwana ya Belgique. Zikomani, ye nde motu nabandaki kobeta na orchestre na ye. Moni parcours na nga, place eutaki na place nakomaki. Premier orchestre na nga mpenza nabina, nakoma sikoyo ke danseur, nabinaka na baorchestre, bamemanga mpe ba RTNC 1, nakende mpe bachaîne, ezalaki nde pa ya vie na biso na Jika Zikomani. Omoni yango ati mpe omoni mpe lelo mpe ntina asali baparcours, ntina leki mpe nakomi lelo nde nakomi. Vraiment, merci beaucoup, monsieur Freddy. Tobeta masolo ya concert. Concert, vraiment, félicitations quand même, hein. Félicitations, bosala mosala kitoko. Merci. Mais Congolais, vraiment, baleçon nde ezobima trop ke concert wana ezalaki ya président Robino te, ezalaki Héritier Watanabe. Yo en tant que mwana Robino, koloba nini? Mais eza mpe mabe te. So bolobi bongo, eza mabe te, ezaka mpona lokumu ya culture na biso ya mboka, mpona musique so etombana. Mpo nayebi te soki ntango bomonaki na bafiche, bomonaki elongi ya président Héritier Watanabe. Gogan Héritier Watanabe, boss live, napesi yo mbote wana. Président nalingaka ye mingi, aza artiste ya monene, aza mpe président oyo aza na bolingo na baartiste na ye. Président Gogan, merci na soutien osoutenaki patron na biso Robino Mondibu na concert na ye, théâtre gymnase Maribel. Nazalaka na mingi ya koloba te mpo na yo, nayebi kozali mwana Nzambe. Nyonso osalaka na musique no mpe na vie na yo esimbaka. Eloko nde tozolinga biso baartiste congolais, tozolinga ezala nde yango wana. Omoni ntango bomonaki na affiche, bomonaki président Héritier Watanabe te, bomonaki président Robino Mondibu. Bomonaki na Dome de Paris, bomonaki président Héritier Watanabe ndenge ainvitaki ndeko na ye. Babi leader na boinvitaki ye biso. Po Robino abanda obe akokoka te, nde babengisaki Watanabe. Mais nalobi pourquoi bino bolingi culture na biso ya mboka ezala kaka ezala na ezala lokola Na koba se, ndeni ezala local boye? Po ani mponi bolingi baparti pris? Mponi bolingi bobeta kaka mpe tosu mpe bolingi batika yo mo mpe na sala yango mpo mpona otondisi mpe bato te? Mais sikoyo nabi pourquoi bozolinga culture na biso bokomisa yango lokola binemi moko boye, neti toza baétranger quoi? Mais Moyen. toza biso nyonso bana Congo. Ozo comprendre? Totomona baokese libanda bazosutana ne banini, bazosala bolingo wana, amitié na bolingo wana ezozala, azopuya ndeko ne artiste. Mabe nini bino bomoni oyo baprésident Héritier Watanabe na président Robi Mondibu basalaki? Soki aevitaki ndeko na ye, collègue na ye na kati na théâtre gymnase, mais bomonaki président Robino Mondibu na Dome de Paris ti azalaki invité ti boyebaki mpe kedeyaki bazalaki bango mpe baza bainvité ni bavitanaki, bazalaki na posa Héritier, président Héritier Watanabe Gogan ainvitaki président Robino Mondibu. Boyebaki mpe ke président Héritier Watanabe azalaki invité na dome nani, na théâtre gymnase Maribel. Bomonaki biso tokende, tozwaki bavisa te. Mais concert wana eza ya biso te, concert wana ezali Robino Mondibu. Affiche wana, tête affiche, ezalaka biso te. Bato nyonso bayaki, bakotaki concert wana, bayelaki nde Mondibu, bayelaki nga Fredi Mbolongo te. Ata bato ndambo baza mpo na nga, mais ebele wana batondaki ezali mpo na nga te, ezalaki mpo na Robino Mondibu, star nde Robino Mondibu. Tête affiche te, Robino Mondibu. Bomoni nga nakendaki te, bomoni te concert wana théâtre gymnase Maribel ndenge Robino Mondibu adundaki yango. Bolobaki ke théâtre Gymnase Maribel ezodunda baartiste congolais, mais bomonaki siko Mondibu ndenge adundi théâtre Gymnase Maribel. Ezalaki nde amour wana ya ndeko na bango Robino Mondibu, ndenge akende kopesa bango bolingo wana na Dome de Paris. Yango omonaki mpe président Héritier Watanabe ayakopesa mpe, akotia mpe kopousse ndeko na ye Robino Mondibu baforce wana, mpo musique nde mpe ezala bien, ekende bien, mpo azalaki invité. Yango wana mpe bamusicien na ye, napesi la team Wata mbote na bolingo oyo boza nango mpena. Soki baartiste nyonso congolais tozala na bolingo lokola la team Wata, omoniki bazalaki na baséance na bango ya studio na Paris, mpo bauti kobeta baconcert, baza bato bazalaki fatigué, faut bafanda. Mais ntango bamonaki soki ke amour wana ya président na bango na président Robino Mondibu, président, baprésident na bango babengisaki président na bango mpa ya Robino Mondibu na concert ya théâtre James Maribel, bango mpe babi te: patron président, tokotika président Robino Mondibu bongo te. Ayaki korendre biso visite, elekaki mpe na concert na biso. Tokotika mpe yo tokende yo moko, tolakisa bolingo wana mpa président Robino Mondibu. Tokati séance ya répète ya nini na biso ya studio yango, tokei kotombola kaka culture na biso ya Congo, ya musique na biso, epai ya président Robino Mondibu. Ezalaki amour wana, ezalaki na bango teke mpo bayaki teke mpo boloba ke concert wana eza ya président Héritier Watanabe. Non, bomonaki na baconcert wana, botalaki bafani wana. Bafani wana bazalaki kaka la team, bayaki te, bayaki wana ezalaki kaka la team te, ezalaki te ko groupe chiffre bafani ya Robino Mondibu te. Moto azalaki wana, omonaki bawario bazalaki na kati wana na concert wana théâtre Jimis Maribel, bagolo bazalaki wana na concert wana. Yokanisi mama, zala eso vérité. Omoni makambo oyo bomonaka, musique oyo, okatiaka te ke bafani nyonso bazalaka bafani ya artiste moko moko wana. Kaka ndomi bafani ya baartiste wana bazalaka mpe bafani ya bamusicien mosusu, mais encore déjà pesa position kotala. Mais soki baza bafani mosusu ya babonne musique bazali, mais aza mpe fani ya musicien wana. Lelo so amoni ke artiste wana azobeta concert na ye teke, asepelaka na bachanson na ye, asepelaka na bamusike na ye, abetaka bien. Lelo soki atie concert, ebele bazalaki na concert wana mpe biso bato baza bafani ya président Ferre Gola, mais batikaki mpe concert ya président na bango, baye mpe, po biso nyonso eza toute la première fois Robino Mondibu alivre concert na Europe. Soki fani mo nyonso aza fani ya nyonso, aza wario nyonso, azali spiritas nyonso, aza gaulois nyonso mpe azali la tête ya biso Robino Mondibu. Ntango atali, ah, nalelaka musique ya Robino Mondibu nde azobeta lelo na Paris boye, ayebi ke pa président Ferre bafani nyonso ebele baokende, aye mpe kosoutenir mpe artiste na ye congolais. Aye wana, natalaki, ngai naza musicien, nayebi bafani ebele bakota na concert wana. Ngai nayebi soki bawario bazalaki wana, bagolo bazalaki wana, baspiritas bazalaki wana, bafani mpe ya Robino Mondibu bazalaki wana. Eza mpona amour na biso, culture na biso ya musique congolaise ekende liboso. Yango wana, yango bomonaki président Héritier Watanabe ayaki kosala elengi wana mpo ayebeke azali ndeko na ye ya Wenge, artiste ne congolais, aye kotia kotombola drapeau oyo bakenda kosala na Europe wana. Ezali kokende kotia drapeau Congo kuna na baartiste bake babundi komba, balongi. Yango tobokela bo bafleur mama. Eloko nini ya pasi eza wana oyo bolinga kaka bobanda kolobaloba n'importe quoi? Eza sentiment te. Voilà, oyo mpe eza question batindelaka ntango na bayaka na oyo yambo babi: comment ça fait Ferre Gola atondisaki stade, bapesi ye sold out te, mais président biso Robino Mundibu atondisi te, mais azwi sold out? Bino omona concert na bino, omona concert wana théâtre Gymnase Maribe, bomonaki bino basala yana etondaki te na ndenge na bino. So mpo bolongola bino mpe, tolongola mpe tsemambi ya bekonzela bongo na bi concert wana ezaka na se baimage botala te. So bino boza batelefone, ezaka esuka, eza na bakamera mikuse to telefone ya mesa ya bakoni, mpo so otali soki concert wana ya théâtre Gymnase Maribel eza na place mo babombaki te, bakataki rideau te, eza place mo. Lelo oyo ozala moke mabe, ozala monene mabe. Sikoyo busu bebe kala concert ezalaki lumière ezalaka kaka na podium, kota bafani lumière ezalaka te. Mais lelo ekomi oyo soki obeti concert lumière te kota bafani, soki otondisaki te. Sikoyo théâtre Gymnase Maribel, molili ezalaki te, caméra etambolaki ntina deuxième niveau likolo, bomonaki batorche ya batelefone ezopela, bomonaki mito ya bato, bomonaki bakiti ya rouge ndenge bomonaki pa artiste na biso vie na so Lacoste. Po toloba, c'est-à-dire vérité, tolobaka mpe vérité. Bolobaki théâtre Gymnase Maribel ezomela baartiste, bolobiki tomelaki vie na so Lacoste. Botali siko Lacoste na Mondibu ekaka molai, bobiki Lacoste aza ancien musicien, ayemba trop, abeta trop, apesi asala basuccès. Robino Mondibu koyo aye lobi akobeta, akotondisa théâtre Gymnase Maribel. Mais bomonaki bino moko, ezalaki babi Congo lelo oyo mpe internet lelo ebombaka te. Bomonaki ntango président so vie so Lacoste abetaki, bomonaki ayembelaki na bakiti baorépondre te mpo baza bakiti. Mais ntango tomonaki, bomonaki président Robino Mondibu, kiti ya rouge emonanaki te. Soki ndambo ya kiti ya rouge emona, lobaki bato de ntango batelemi, bomoni nde nsima ya kiti. Mais soki bato bafandi, kiti ya rouge ezalaki te. Lelo bomoniki théâtre, bomoniki babaka. Soki lelo oza numéro 1, okateke ti tokoma lobi ozalaka numéro 1. Bomoni lelo théâtre Jimes Maribel, président Robino Mondibu, soki azwi plate wana, ezali mpenza ke confirmation ke atondisaki théâtre Jimes Maribel. Yango bapesi. Soki osombaki mpo oza artiste te, biso osombi te, biso osombi yango te. Lakisa biso, bolakisa biso, bolobaka mpe makambo bongo. Mpe preuve wapi? Mpasi bomoi batekaka yango, bana sozo maison batekaka plate, batekaka baplate. Plate wana ezalaka te. Okomprendre, mama? Botika bamensonge. Artiste abeti musique na ye kitoko, akoti bafani na ye kitoko, concert na ye eleki bien. Bokomi koloba susu makambo ya plate, kasi bocritiquer plein ya concert wana, bocritiquer musique ya concert wana. Omake bokoka te. Totika mitema mabe, tozala bien, tosoutenir baartiste na biso congolais, bakende liboso lokola tomonaka balibanda. Oyo ntango bosala badélire bongo, babiloko bo boolobaloba bongo, oyo bozobela aza étranger, aza artiste na biso congolais lokola yo. Ntango tomonaka na libanda ya mboka babetaka bacongolais na biso, bacongolais na baza bandeko, tobutama famille moko. Ekomi siko likambo ya mabele. Mais oyo nyonso bomona baartiste to babetaka balibanda, eza likambo ya mabele ti, eza likambo ya mboka ti. To tosilikaka, babomi mutu moko be congolaise na biso, mo congolais na biso, komona nde totombokaka te. Aza famille na nga, mais to totaliki azali congolais, il faut toloba po peyo ne banga yango wana. Lelo awa ntango aya, bomoni aéroport plein te, bomoni nde congolais nde azosepela te. Mama, c'est ça. Yango wana ngai naza te. Tika baprésident Héritier Watanabe, baprésident ba Robino Mundibu bazala na bobolingo wana baza nango. Yango wana, yango wana. Voilà, merci beaucoup Fredi. Tomeka kobeta lisolo oyo ezocartonner makasi na internet, ezocirculer, likambo ya chant oyo bozowela na Fabregas Maestro. Meka mpe koexpliquer biso yango nde vraiment tête ya likambo nayaki mpona yamba yo. Omeka koexpliquer biso nzembo wana. Toyebi ke Shomi ayembi yango déjà mpe eyokani. Comment ça fait yo oyemba moko, koréclamer yango eza yo depuis longtemps wana? Kobongisa langage kote mo olobiki tozowelela chanson wana na presse wana te. Biso owelela chanson te, biso tozala na bachanson. Biso towelaka te. Banda tobanda groupe Chiffre Neuf oyo, na omona todéclarer mpona todéclarer eloko te. Ozo comprendre? Bongisa kota na bongisa ke tozowelela, towela eloko te, po eza eloko nazo réclamer, eloko na nga nde bayibi. Batekaka mubezisaka te, mayele sutuke bolingo solo ekomalame oyoyo laboratoire nyati. Chanson na nga bayibi, bayibi oyo. Soki bayibi, baza miyibi, bayibi, bayibi eloko na bango te. Nga naza artiste, naza Fredi Mbolongo. Banda na banda carrière na musical na groupe Chiffre Neuf, pa patron na Robino Mundibu, biloko na biso ebele, confrère na biso, mwana na biso wana, animateur wana tozwaka, azala na orchestre na biso, tomelisaka babiberon ya miliki. Akendaka komelisa orchestre na bamelaka mai ya lobo, amemaki biberon na biso. Banda amema bacri na biso na badanse na biso, ekenda kuna, abwaka yango. Totikala koloba lelo te, mpo tomoni ke c'est normal, aza mwana oyo toformaki. Akei komelisa bato bamiliki, mpo amemaki biberon ya miliki, akei komelisa mwa bato miliki. Totikaki na biso ase, mpo toyebi ke orchestre na biso, président so Robino Mundibu, ye nde kutu koloba te, mosali bacri, mosali badanse, kutu aza nango ebele. Alobaki botikela, aza mwana na biso, akende kopesa mpe bamona mpe force ya orchestre ke biloko bazobina eza ya biso, mpasi awuti. Totikaki chanson. Président na Robino Mundibu azalaka na motema mawa mpo na biloko na ye, mais chanson eza ya nga. Nga aza motema mawa te. Eza nzembo ya vie na nga, eza nzembo ya carrière na ngai. Nakoki kotika yango te, mpo chanson wana ayebi mpasi euta te, mpo ayemba yango na orchestre na biso, arépétani chanson na orchestre na biso. Badanse oyo baza na orchestre na bango wana bauta mpa na biso, babina luketu na barumba wana na nzembo oyo, bayebi yango depuis 2020. Nzembo eya apesi, nzembo wana ebimili mbongo, ekɔtaki studio, album na so mwanza congolais ezobima, ebima ndenge ezolinga ebima. Nzembo wana ezali, nazoyebisa yo, baforçaka bolingo te. Soki esimbi te, ebenda nzoto, changer ka yango. Na changer na ngai izedogo nzela motuka omemi nga bien, bukozoniokolo ngai, ozanga mawa, ondimi ofaire souffrir bébé na yo e. Pardon izedogo, limbisanga, nakoka te komono na basusu na nzela ye. Pardon izedogo, limbisanga, nakoka te, pardon. Ozo comprendre? Eza meilleure chanson na ngai oyo patron na Robino Mondibu, ntango naya koprésenter ye, abe na ngai ke fils nango to bi ah, chanson eza bien. Patron na ngai aye, alongoli, abuki, alongoli mama tokolo, alongoli bo biloko ya kati, abeteli ngai basete, abongiseli ngai chanson. Chanson ntango abongisi yango, atielingi bafrais, chanson wana ekoti na makambo asali, abimisi bambongo na ye mpo na chanson na ngai oyo. Eza abike chanson eza mpo na carrière ya artiste na ngai, mais jamais. Nga nakolinga bato basali eloko te, bazwi force eloko te, mbala moko bakende obimisa ngo mpe basala yango bachallenge, balobaka eza bon. Merci mpenza na sepe na groupe wana, ndenge basaleli nga promotion, basaleli nga bachallenge mpo na chanson na nga ntango ekobima, ezala ba bato tu nyonso bareconnaître ke nzembo wana ezanga. Bango mpe baprépare album ebima na chanson wana. Eza problème te. Babaka originalité ezali pirate te. Oyibi danse, moyibi loketo te. Biso nde bakolo loketo. Mais nalobi na baarchive, baépreuve nazotindela yo siko, baépreuve epanzani partout. Nazotindela yo, otia na chaîne na mission na yo, omona yango, eza partout, eza partout, ezobeta. Yango na change na ngai. Zela motuka omemi nga bien, okozonyokolonga e ozanga mawa, bolingo mpe souffrir bébé na yo te. Pardon Kizedo, kolimbisanga nokoka te komonona basusu na nzela ye. Pardon Kizedo, kolimbisanga nokoka te. Eza eloko oyo biso tokoloba te. Nazobi soka ke bafani ya orchestre wana bakitisa motema, bakota, bakende na orchestre wana, bavandisa orchestre wana, bavandisa président na bango na mwana na biso oyo alongwaki, akendaki te, mpo naza na niveau te ke nafandi boye, ozo comprendre, nayelaka momona kende abima lokola seke nakomi liboma. Eloko ya bato bamondeli yango mpasi, ngai naya kolobela yango, naya kovanter na bato, ogangaka, naleka na bémission boye. Soki nazoloba boye, mpo eza chanson na nga, eza chanson ya vie na ngai, ya carrière na depuis 2020. Chanson wana nazoloba yango bien. Bango tuti bake kuna, soki mpenza baza bana ya Nzambe, basambelaka, baya mpenza na motema ya bolingo oyo Nzambe atia kati na bango. Badanseuse oyo baza wana na ye, petite ndeko na biso wana alongwa na orchestre, akenda kuna, ayebi chanson oyo, ayemba yango na monoko na ye. Badanseuse wana baza na babina na luketo na nzembo oyo. Ngai na bate na otindela preuve, omona ane nini, otala Fredi Mbolo ndenge aza boye na ndenge nazalaki, odifférence yango komona wana se wana na ma campagne wana seka toza na ma campagne na confinement. Nzembo wana ebandi tole, eza baconfrère na bino, bachroniqueur ya bachaîne ya minene ya mboka oyo bayebi chanson oyo, bayebi chanson oyo. Ngai naza nanga mare koloba mingi te. Soki bango bakobimisa, bayeba peke nga Fredi Mboloko nakobimisa chanson, ezobima. Ah, bozwa nga na studio, naza na studio, naza na plein studio, mpo nayebi soki ekala mingi te natuna, nasala clip, chanson ezobima. Kaka patron na nga kaka Kobino Mondibu, ndenge azalaki na baséjour nde na Paris, ayaki kini, azwa mwa temps ya kopema, azokota mbala moko pam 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 pam, okomona boro ndenge kala mingi te ezobima. C'est ça, yango wana. Mais voilà, est ce que banzembo na bino yango boprotege yango te ou bien ndenge nini tie ekóma na baka na bango kuna? Mais chanson na biso toprotege yango te. Ndenge nini? Eza moto alibanda, moto ayibi yango, ezali kaka confrère mwana kaka nde moto abimisa yango, akende wana na ndako ya bato mosusu te. Banda oyo oyeba biso, so omonake motu moko bayemi nzembo, so todéclare, moto akozwa yango te. Yango nini wana oyo bango babwakaki ya bino? Mama, nyonso so nalobi bobakaki, ngai naza na nga kaka lelo bobenga oyo naza moto na liboma, yango nazwa kotumbola bato. Liboma ngo azala lokola ngai nati bilamba na nga kitoko boye, liboma azala lokola nga mpo osali mabe nde alelo obenga liboma mpo naye kodéclare, naye koréclame chant na nga, chanson na nga. Non, bolobaka baya bamesele chanteur, bolobaka bino nde baya danger, bino nde bamoyebi basuprême. Kasi suprême akomoyiba chanson ya danser? Suprême akomoyiba chanson ya danser te. Bocréer na président na bango, nayeba, bayebi ke eloko wana eza boyibi, eza ya bango te. Bayebi na kati ya fond ke bayebi ke chanson eza ya bango te. Tolobaka bavérité kaka, naoloba ngo, naloba mn fois bavérité. Bolingaka naloba ndenge nini? Nakopesa preuve, ezali oyo dasi ebimaki, bapresque bacollègue no bachroniqueurs bazwa ntango eza na bapage epartageaki maki déjà. Ozocomprendre, bokotala bango bakomotia bavideo mobe ya ba 2023 ya koforce. A bandeko na botika mitema mabe ko. Vraiment Fredi, est ce que danseur mpe akotia chant na musique ezalaka? Bo danseur aza na danseur aza koba, aza artiste ti abinaka na musique, ti abinaka na banote nyonso, baartiste nyonso bachante, bayembaka ti danseur aza na. Babike ye aza danseur. Ezolekela bino, ezolekela bino, elekela bino te. Esala moi sikoyo eloko esala bino bongo mpo bokamwa ndenge nini danseur akoya na meilleure chanson koleka baleader ebele bacomposa, nde ekopate bachanson ebele. Nde omoni chanson mpa na nga Fredi Mbolongo, yango eza chanson na ngai ya carrière musicale, carrière na ngai ya vie na ngai, ekoleka te. Chanson oyo ekoleka te, chanson oyo ekoleka te wana juste chanson oyo ekolekaka te, ekoleka te. Eza chanson na nga. Bomoni patron na Kobino Mondibu awa ti faut bocomprendre ke blague te, blague te. El Généralissimo, mon patron, mon boss. Mais mosala ekozala te. Ndenge nini atali ke mwana na ye, fils na ye, musicien na ye, danseur na ye, carrière na ye yango wana? Pourquoi bino boloko bosali te? Bokozwa yango, akolinga yango te. Soki ezalaki ya ngai te, patron na nga bombaka te, aza moto ya vérité. Nde omonaki soki chanson ezalaki ya nga te, angaka linga mpe teke nga nasala, nabima, naleka na batv boye. Soki omoni atieke moni, tomoni naoleka mpo bana na bande kosala makambo oyo osala, ye aye kosutuka yango. Oui, ntango nalakisaki kaka eloko chanson na bango, nde bango baosalelanga bachallenge, alobi: "Mais oui, eza chanson na yo, eza dans album, kende ko." Kolobelela, koréclamer yango, yango na ye kutu. Ngai nde nazobenda te, nazobenda patron akota makambo, fa akota yango, azokota yango mpenza na force to akoti yango. Po eza chanson, ayebi chanson. Soki ezalaki ayebaki yango te, ndenge naoleka ba TV mibele, nga akata ngai. Mais taki nazoleka kaka ti sikoyo, po ayebi ke chanson na proposa na ya nango. Patron na ngai alongola matokolo, alongola biloko ya kati, kaka biloko ya kati ngo nalongoli matokolo wana, nabwaki na biloko ya kati. Bango barécupérer matokolo na nga na basaleté oyo nabwakaki. Siko nga mpe na récupérer Thomson nanga na basaleté na nazwa yango, nakoyemba nzembo oyo ndenge kaka bango bayembi yango, ndenge nga mpe nakoyemba, mpo eza ya nga. Bango babakisa eloko te wana. Mikani nayaki na Thomson na nga, ndenge nayaki na Thomson na ngai, bango basaisonner danga si nasaisonnaka da Thomson na ngai. Ngai azwaki Thomson wana, nayaki nango, nalongo. Patron na ntango azwi chanson na ngai wana, atali yango, abia oyo eza kitoko te, eza lokola matokolo. Ntango atali susu oyo partie eza kitoko te, eza lokola basaleté kati. Mais bango nzoka nde biso tomona yango eza saleté, bango nzoka nde basaleté wana bango propre, bazwi yango batia na bathomson. Ngai na récupéré siko matokolo wana na biloko nanga kati yango na moyesoka miso oyo tozobimisa chanson wana. Oui, Fredi, mais ko expliquer biso po émission comme na vraiment na suka ba BTV eza ngonga. Eloko ni bo préparer na minute comme? Bon, na miso oyo boyebi kaka eza makambo ya chanson na nga ti. Chanson na nga oyo eza mikolo na mboka ezo circuler. Chanson na nga yango wana, eloko moko susu te. Nga na ya na promotion osalela bato te. Nga na nalobaka nde mpo na chanson na nga toza na studio. Bato na nga déjà sa ayaki da, autaki da ba Europe, autaki kotombola bendele ya Congo, abetaki na théâtre gymnase Maribel. Ozomona yango wana awa nde toza boye. Toza lelo, toza samedi, toprester lelo na Athénée de la Gombe. Concert eza na Athénée de la Gombe. Tozwa lobi, tozwi départ ya kokende Mwanda, mpo toza na concert moko tokobeta na Mwanda kuna. C'est ça, yango wana. Baoyo to baza na besoin badédier bango, babengaka na numéro na ngai. Numéro na ngai ezala affiché wana, mpo mikolo nalingi mpenza makambo opesaka numéro na TV te, mpo namoni bato ebele bakomi kobengabenga mpona baventure. Omona motu moko oza na lare te, tongoki bayemba yo ale, ekomi basystème moko bozomona yango. Moni mpenza na nalingi mpenza su babiloko wana te. Na kosoka kocontacter bapacho Masele, bafabrice Ngaba baza wana, bagires Nzeza baza wana. Kocontacter bafacle Kabongo, bajunior Akelembe baza wana, administrateur na biso bazali wana. Oyo mpe kozala numéro ya Robino Mundi, ya patron na biso Robino Mundibu. Obengi ye mpona chanson oyo, dédicace na oyo ekoleka bien, soki tosololi bien. Yango wana napesi mbote na ngai na Sanda Manoka, napesi mbote na bana de Bonhomme, bana Changu mobimba, bana Paris ya bino. Yango wana Fredi Mbolongo azali. Bomoni lelo bozala bato bolobaloba ebele te, mpo bozomona lokola danser aza na capacité te ya kosala chanson. Poto nacréaka danse, nacréaka ndeni kaka musique ozomona oyo chanteur akoyembela yango, mpe nga mpe nakocréela yango danse. Nacréaka deya badanse, c'est que c'est normal, faut bondima ke nacréer mpe, nacréa mpe chant. Bongo bango to bazoba makambo ke chanson bango bayebi da parole ya kolo chanson oyo asalaki ngai nazwa chanson oyo, parole kutu na bomoni ete kolo oyo tocréa na ye, tovanda na ye boye. Babima naso bango parole, bakobimisa na so ta pirate originalité. So babimisi parole, bakomona siko parole na ngai na kobimisa ye. Yango wana kaka eloko ezali. Baoyo to balingaka Fredi Mbolongo, balingaka groupe Chiffre 9 mobimba, balingaka patron na Robino Mundibu, tozala na bango kaka dans le bon. Bafungolaka matoi, bazala prêt mpo bayeba ete chanson oyo ntango ekobima, bakozala kosepela. D'accord, merci beaucoup baabonné fidèle ya chaîne na biso Tozomona Télévision. Bozalaki tellement ebele akolanda émission na bino. Moto, pardon, nabosani te, soki nabwaki moto te, c'est que problème. Docteur Maibebi Pambu, docteur Maibebi Pambu, ye te omoni lokolo na yo epasuki, epanzani, etikali mikoya, ozobotiso misolo. Docteur Maibebi Pambu, yo oyebi, tosolaki yango, yo oyebi moye kuta koloba mingi eza te. Masalanga Thomas le Bourgeois na Sainte Trinité wana, yango wana. D'accord, oyo na s'abonner te, bos'abonner tellement massivement na chaîne na biso Tozomona Télévision. A vraiment nde bokozwa baactualité ya bien. Napesi mbote epai ya mama Ruth Makoma, et puis sans oublier monsieur Dieudonné Maweja derrière la caméra. Là je vois Junior Lowata, napesi wa mbote tellement ebele na mosala kitoko osala na chaîne na biso. Et puis baabonné oyo bolandaka biso partout dans le monde entier mobimba, napesi na mbote ebele. Boza wana mpona kolanda toujours mosala na biso, mpo biso na chaîne na biso tosalaka toujours mosala malamu. Toza wana mpona baactualité, toza wana mpona kosalela bino toujours mosala kitoko kaka nde bomona. Nalingaka bino mingi, bacommentaire na bino, baj'aime na bino esalaka biso vraiment kitoko. Tokutani à la prochaine.